Bonjour la Chine, bonjour Banamambre, bonjour Bamama Autorité, bonjour Karine Mokonji, la baronne, bonjour Mamana Mokonji de London City, bonjour Aimé Lado na Moana Nord, bonjour Mama Norvège na Norvège, bonjour Suzama na Nantes, bonjour Papa Irlande. Bonjour, papa comité d'Hollande. Bonjour, maman Yvette Matondo. Bonjour, maman Belgique 4. Bonjour, mamie Bokungu. Bonjour, maman Choupette officielle TV. Bonjour, maman Solange Poutou à London City. Bonjour, maman Odette de London City. Bino yonso bambote bo na tangite bo limbisanga. Na lina senga bino na tongwa lelo bomoni. Er na osa la video. Na zo kende musala. Na sengi bino na liena ne lokote. Na tie lo na mounoko te na bose ka mounoko. Donc la Chine. Na sengi bino ba mille pardon, mille pardon, mille pardon. Bo limbisa vraiment. Na yonso e de kakilo bino emisyon. Ndenge Karine apesaki lobi conseil et puis nasengi Karine merci et puis pardon ndenge olobaki toza wana mpona kobunda te, toza wana mpona kowelela te, toza wana mpona kosoutenir yo, toza wana mpona kosunga yo omata okoma neti bastar nyonso oyo bazalaka na monde entier. Après histoire na yo ekozala grave na kati ya ya livre na yo ke ba mama wana na ba papa wana ba edakanga ba soutenakanga ba lekisaka ba tan na bango mpona ngai ekozala vraiment CV balobaka CV na yo ekozala libela libela ba mama na ba papa bolimbisi nkama bolimbisi nkama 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 ndenge mama Norvège asengaki lobi merci asengaki pardon pardon bolimbisa mama Norvège na sengi yo merci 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 mama na mokonji na yebike okoloba lisusu te aussi o promettre ngai o promettre pe Karine okosala ngo lisusu te merci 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 et papa Matondo pe yo pe na sengi yo merci ozui courage ya kobima lobi na live et na sengi yo pe merci merci et to koma ka to continuer ko sala musala na biso to tika ko zala na bitumba binemi bazo profiter to bunda gauche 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 en tout cas bolimbisi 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 vraiment na mutu nyonso à kolanda vidéo oyo vraiment nzambe apambola bino awanga nazana musala na ye musala mais na lali mais na réfléchir vraiment nzambe azana na bino nyonso apambola bino na kombo na Yesu vraiment pardon. Samba pambola bino penza. Bo salake, bana libota moko toze ebele, moutou na moutaza na edikasyon na ye, moutou na moutaza na kompanyasyon na ye. Apre, to komisango grave te, to tiango na mite mate, kwe ma bolimbisa. Bolimbisa vrema, bolimbisa. Bolimbisa vrema. Ezala te ba rancune toza wana te pona osala ba la rancune vraiment Jésus azala na bino na tongo alelo c'est mère fashion de nat officiel na tiki bino na komi na li ya musala nanga bana na kula musabana vraiment merci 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 na komo na Yesu merci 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 courage à tout le monde. Bye bye.
ndenge na otolo basikoyo makambo ya tolo bila kasuma kambo ya ma ya ba problème na biso entre biso et le karasuna chenté. En tout cas na sengi vraiment bolimbisi moto azana na likamuna muninga ezela te na tango émission bateau nyonso bazalaki léger bazalaki touché pona makambo ya oyo elekaki lobi na émission ndenge na lobi bolimbisa vraiment bolimbisa toza wana te pona ko régler ba compte na biso na kati ya émission ya Mère Fashion de Nantes eza bien te pito landa o Karina lobi soki toyoki makambo Karina lobi te. Ça veut dire que toi qui pour na Karine té toi qui pour na ba ba pompe ba propre intérêt na biso donc ce qui toi qui vraiment ya solo pour aider Karine toti ka ba guerre entre biso na biso toti ka pe ba mboake là toti ka ba mboake là to sala siko musala ne to combattre bato ba olinga ba boma musala ya Karine bato bazo singa Karine matin midi soir bolimbisa naza na kati ya tram hein ba bruya na ezo kota na kati ya bolimbisa parce que za air na nga pause et ndenge na loba ki la Chine vraiment toti ka biloko wana ezo kitsa biso ezo kitsa pe chaîne ya Mère Fashion de Nantes et en même temps tozo ki misape bato bo ba ya kotala ba ya kokota na ba émission na biso en tout cas so tolingi Karine toti ka makambo wana. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Voilà ma kamnaïna bakisaka yango wana. Bozo ango, nandenga mabete. Ba o nyon so bazaki léger. Bazala ki touché. Bazala ki humilié. En tout cas, bolimbisi, bolimbisi, mama Norvège a singa elobi bolimbisi na moutou nyon so. Onona. E nazo singa pe bolimbisi na kombo ya Karine. Na bolingo tope sa Karine. Na sengi vraiment li susu bolimbisi na bolingo pe nazo pesa bino na bolingo pe bozo pesa ngai bino nyonso tozaka mutu moko en tout cas to sito lobby ya ka li susu te parce que soke ye li susu bo mona ngasko ah mama fashion na ko mutu mabe mama fashion na ko mutu mabe non s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît to suki sawana en tout cas to komika a plus tard merci la Chine bisou bisou.